Mbote mbote na balandi nyonso ya magazi tokomi wapi. Magazi tokomi wapi comme mon mesano. To sepela rapenda kolobisa bato oyo esengeli pe bato balinga kolobela mboka. Aiza plateau moko oyo balobelaka makambo eza sérieux. Makambo etali buso bati oyo etali bosototi. Boyowaka toujours nga epenge fofana na monoko nanga na belelaka toujours mwana mboka Richard Pangi pe o boyebi patron ya EDTV mwana mboka Richard Kopai oyo lelo aza parmi batu o batika Europe mais aya kobunda awa mbote mwana mboka mbote ndeko fofana epenge mbote na bande konyoso oyo bazuli baku ya kolanda biso na ngonga oyo mwana mboka Richard Kopai lelo bino bana poto boza victime ya makambo ebele mais za pena ba oyo ya valeur neti batokola bino tango tozomona keno ndenge hommage à Etienne Tshisekedi B50D père de la démocratie Etienne Tshisekedi ndenge bomona ki na poto moto nyonso akota ki place batiaki corps eza grâce à moi mobalo mais ya loba pamati kana Congo tozana bato batia makelele belé mais soki batie bango liboso ara aliembongo yango lelo tokotuna nini abengisi biso mwana mboka Richard baza ko accuser bino ke bobongi déjà parce que pouvoir ya Félix eza bino bana poto ba accuser banani ba wana baza ko accuser banani to ebite non diaspora bon ngala lo bango mingi ngai na mboka poto na kendaka pona ba raison moko songolo pakala depuis na se décidaka na bundela mboka na ngai espoir na ngai ezaki ke na zonga na ko bundela ngo awa eloko oto salaki to yaki to accompagner papa Etienne pe to tikala ko yaka awa ko bunda bitumba oto banda ko bunda oye memi biso kino na esika oto komi na yango na victoire ya étape parce que nga na benga ngo victoire finale te parce que oto jouit eza victoire finale na note victoire finale pour nanga eroza mkolo oyo congolais okoma kolia na ndenge oyo posa na esengeli congolais komi ko se faire soigner ndenge oyo posa na esengeli congolais komi ko kende classe na ndenge oyo esengeli pe congolais akomi ko bomba moi mosolo na na kati ya banque wala nde bitumba na biso komi ko koma na suka tozui kaka moi victoire moko ya étape et en plus ko sala ka ba distinction na congolais ya diaspora congolais c'est la même chose na likambo otozali ko boya awa o baza ko benga bongo tribalisme to régionalisme ezali lolenge moko koloba bino bato ya ba Congo bino bato ya Kasai bino bato Équateur bino bato ya Bandundu donc c'est comme ça Congo il faut to jouango na bomoko ezala congolais oyo azali na Kisangani o azali na Aru o azali na Dongo na Batanga o azali na Bagata na Bulungu na Gungu to oyo avandi bongo na kati ya mboka Paris, Bruxelles, Londres, Washington, bango nyonso bazali ba congolais. Donc esengeli na biso to joua bango en même pied d'égalité que ba congolais nyonso. Likambo ko kabolaka wana pe ezali eloko moko ya mabe makasi ezo permettre biso te to mona liboso. Pamba te to banda toujours ko kakotala en termes que non ba congolais diaspora ba bazo. Ceux qui congolais soit na diaspora, azana expérience, azana eloko moko ko apporter pour mboka et avancer to ko joie te to chete parce qu'il y a outil diaspora non c'est un problème ce peu congolais oyo azali azwami bon na benadibele azana quelque chose ya malabu pona mboka na biso nyonso ba congolais ba bénéficier to boya ye parce qu'il y a outil la benadibele non donc les problèmes ezali ya ba congolais to se considérer biso nyonso ba congolais ceux qui muto akei ko sala na Bruxelles to zo lokola ndeko akei sona bata ko sala musala c'est la même chose. Donc totika ko kabola wana des fois les hommes mangabiso na ba bitumba moko ezangati. Merci mon mboka Richard. Na tunyo question na natina. Pona nini? Biso toza penda bana kisasa. Bien sûr, on peut défendre victoire on ndenge sengeli. Je passe to rata ko kufanga na Kasavu bo na Saint-Pierre na marche ya ba catholique. O ezaki marche na bango kati. Tomela gaz na yo mais lelo même la présidence ngai na joie à prendre même la bapanzi sango tant que qui ne limité na yo tozaki na bana basi surtout victoire basi à internet pourtant tozo ya ezaki ka bato yo kutu yo bazo benga o collabo mozo mela gaz na poto bazo benga o collabo tokeno na nzela Bandundu awa tozo même avion
au sombi billet mais va bloquer au voyager ti siko lelo Kabila akei mais sur la Kabila etikali comment la keno mona mboka Richard na kati mais mona mboka Richard zo akoyamba Richard pangité mona mboka Richard kopai na kati et penga Fofana zo yenga libanda ozo mo te keza bien te pour biloko tolongoli Kabila ça veut pas dire Kabila ça qui m'a bien nyonso te mais tobi que non makamo mususu awa bato ya poto diaspora moye ba ya izate bino boya félicitations na bino pour bo signa même ozo ya bazon di matrike ko bima na aéroport mais lelo eza nini o ezo leka Kabila akei mais sona etikali même na oya même na palais de la nation ba comportement ya bato ezo changer te ezali moi pasi na likambo oza koloba mais kasi lokola tu koloba awa eza victoire ya étape toza na processus toza na moi transition mon kobo bande ko belé likambo tu koloba ya solo ya Kabila c'est vrai ba mosusu bizaleli na bango échanger te bande ko mosusu ba ko se comporter ma bende to ande ko lela na ba baza ko se comporter na bizaleli ya ba mobutiste ainsi de bato wana bazanga kaka te na esika oyo bato bazwami mais malheureusement awa ezana lingomba mususu bande ko pe bazana ba comportement ya lolenge wana bitumba o biso to bundaka ezaka bitumba ya démocratie c'est-à-dire instauration ya état de droit droit na yo ya ngai ya ye ezala bongo reconnu na kati ya bitumba yango biso toponaki camp ya non violence c'est-à-dire toko simba bandoki te mais kasi toko sala oyo nyonso ezali bongo ba arme to bibundeli ya bato oyo bakobundaka maboko pamba ba marche ba sitting ba grève ba makambo ndenge na ndenge otomeke ko sala o tukotanga awanga nayo torata liwa plusieurs fois ba betanga ba masasi na Sendwe awa na Saint-Pierre to ngara to kufa et ainsi de suite c'était pour notre bundela bitumba wana to bundi certes mambo komi esika komi to poni oyo biso président de la République démocratique du Congo au lelo kombo na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a poni bandeko oyo ba ko sungaye na mandat na ye na kati ya cabinet na ye pour ba travailler na ye elongo mais malheureusement eza na bandeko mususu oyo bazo sala makambo oyo za ouais leto auti Canada wana non kontanga ezo tambola non tanga gai wana otangisa kombo mutu te mais ezali pe misala o bango bazali ko sala président de la République akoki kozala surchargé mais esengeli na bandeko baye bako aérer un peu programme ya mokonzi mboka et puis atie ba conseiller o baza pe pemeni ezata question ndekwaye aza obligé mona ka président non soki bango pe ba yambi bandeko na ndenge o esengeli ba sololi na bango na ndenge o esengeli ba pesi bango biyano na mituno bazali ko tuna et koza malamu enoke ba sukisa bango na ba téléphone ba pesa bango ba rendez-vous manqué et kozo la pe loko mongo o izo sa biso pasi mingi tant tozo joa ba rapport ya bandeko na lolenge wana na bandeko o pe bazali koya na koyebisa bango boye esengeli na bino boye ba été président de la République azali na charge ebele aza bongo na ba conseil na ye soki ozali na moi likambo ya kosala to motuna ya kotuna ba cabinet ya ba conseiller ezali bozala d'abord na likanisa ko s'adresser na ba cabinet wana avant oye ba teolongwa mboka oyo vandi oye na ke comme na président de la République eza facilité bazana ba azana agenda moko trop chargé et bandeko oyo pe ya ba conseiller soki ndeko e po amona yo boyamba bango na boboto et puis na ko senga lisusu te soki possibilité ezali ya ko zala na esika moko oyo ko zala bongo répondant oyo ko sala pont entre président de la République na bandeko pe bauta libanda parce que mingi bazo ko luka misala te mingi bazo yande pona ba mema misala mais kasi ba peut-être bazo zala mal orienté ba musu bazo zonga na moins découragement soki boîte moko ezali oyo bana ko recevoir bango ko jo ba projet na bango ko yoka bango ko orienter bango ikozala malamu mingi et que ce que le ndenge wana ezali esengeli na présidence pe basa la promotion na yango comme ça bandeko bakoyeba ete tango ngana longwe na Stockholm na eke Kinshasa pona eba ko tuna likambo songolo to pakala nengi na sunga bandeko na koteka bongo ko fabriquer bongo ba montre na Kinshasa na kende ko s'adresser na sika tel donc ekozala malamu mingi parce que président
peut-être à kukuta na bande comme sous na étape suka ya processus na yo sali peut-être blocage cause là peut-être signature moko sengeli salama wana nde to kolobate mokonzi mboka akoyamba mutu na loleka mais bande mingi bazoya pe na likanisité ba kukuta na ndeko ya bango bazalaka na ye na kati ya poto batambolaka na ye ba kopesa tambote ba moniete eza facilité. Eza facilité parce que si manaye Mukumba eza ebelé. Il y a plus de 80 millions ya ba Congolais. En dehors de ça, mboka na biso stabilité penza eza ina noté. Hein, aujourd'hui on a est ba problème Ebola et pas écoto zala qui nini formation à gouvernement. De l'autre côté sur le plan international, le président a trop sollicité ainsi de suite. C'était pas facile. Donc bandeko oyo bazo ima bazala un peu na moi motema ya kokita et puis bandeko oyo pe bazo sunga président ba yeba ko sala makambo na stratégie puis na diplomatie nyonso ba ki mara bandeko na bango na ba téléphone te ba répondre ka bango ba pesa bango ba réponse ya mabete parce que eza malamu te. Donc voilà. Merci mon mboka cha tozo kendisko malembe mais na kobo sanelo kote na ebi ke yo na poto mon mboka Eliezer na Kisasa na ba panzi sango o ba accompagner Etienne Tshisekedi peto koma tina victoire bozami balete mais bozami ça tout est pardon Eliezer représentant ba villageois mutu monzo to mike mais munene na kati na mais comment na ba kuya yo oza une chance pour oza une bende ya papa Etienne organiser makambo momoni 2 ans na ba mois ndenge ebembe a et ça qui on dit malgré tout moi qui les a qui libanda non bon na pona ngai ezai quelque part devoir moko accompli c'est-à-dire na memi maître na ngai politique kino na ndako na ya suka et ça la ngai soulagement makasi parce que c'était moko objectif na ngai que non na tika papa wana na mona mise à terre na na kati ya mboka ya ba koko na et ceux qui bandeko baza ko o balanda nga watanga ngai na ba réseaux sociaux ce ba moni malam bande tient secret da kufaka na tika kaka image moko ko tozala ngai na kino mukolo oyo na to kitisaka nzoto tient secret na mabele ne na longolaka image wana c'était une façon oyo ngai na lubaka na rendre hommage et ça là un soulagement et na monaka ki combat ya papa wana il faut tirer parce que quelque part depuis qu'il les a mukina obiso toyebi totikala komona te mutu moko akufi et 2 ans après ba kundaï kaka te komona ngo et pas Etienne Tshisekedi le phénomène donc ils allaient qui soulagement na oyo lobi ya makambo ko se retrouver to bundi oui certes biso oyo ngai personnellement na bomba ki ba ambition na ngai te na lobi boy ngai na bomba ba ambition na ngate Nalaki candidat, candidat député national. Et puis parti, UDPS, parti monene, UDPS, investi ça qui ngaï candidat gouverneur de la province ya Kouil. Donc nalaki candidat, donc nalaki na ba ambition politique, nazali na ba ambition politique, dans kacha qui ba ambition na ngaïté. Donc quelque part, sotali ba nomination groupe Aliboso, ou etali bon bureau ya président. Ce qui comme on a eu la justification ngamoko la kanisa kakopesa et se retrouva quitter parce que dans zalaki dans un processus électoral bazu ba kombo ya bandeko ebimi à ce qui concerne exécutif oyo e utiko bima lobby biso toyebaki yango déjà d'avance hein ezali elo komoko ezo senga ba négociation donc ba place ezaki mingité hein ba quota ningi ba kabola ki ezaki mingité pour que batu ebele ba se retrouver à la fois donc c'était un peu difficile je sais que j'aurais voulu que quelque part tout se retrouver na kati ya biloko wana nyonso mais ba oyo bazakuna c'est des Congolais comme yo na ngai
ba ko servir mboka lokola ngai na yo ndenge to ah monsieur vous avez incompétent problème to yeba c'est que du premier docteur en droit de mboka to yeba ngona mais comment aller lo ba to so na combat c'est ba so ko ke logo te to yeba ngona musala parce que ba saïda no te to ko juger bango d'avance te monsieur va sena oui moi tozela ndenge ba ko sa to zo lo ba na exécutif tozela bango ndenge ba ko kota na ba misala to pesa bango chance to soutenir bango na makambo oyo bazali ko sala. Et en plus, pour nous servir nation congolaise, les akakate na katia exécutif, c'est-à-dire dans le gouvernement, bah makambu eza ebele, tous allons kokende étape par étape, ça va venir. Et mandat eza ya 5 ans. Tout ça li kaka quelques mois to loba inani ango to calamité to kokisa, mais esilité. Ba to nyonso ba ko sala kaka na 5 ans wana te. Vous avez mingi bako tiki la baninga sous place ainsi de suite qui note au coma la souka ya mandat tango ezali nani mais bandeko o nyoso bazolanda peut-être nazo mona na moni campagne à soutien na ba réseaux sociaux riche tempête boy Antoine pesi bango merci mingi quand réagissa qui na nité na bango merci na soutien au baza ko apporter na ngai. Pour ça, un jour, parce que tu as une ambition politique, tu sais prononcer qui, tu sais cacher qui, tu sais prononcer qui, tu sais la politique active dans Katiamboko parce que nous avons des choses à apporter dans Katiamboko Nabiso, pour corriger dans Katiamboko Nabiso pour Mboka Nabiso Kende Liboso. Donc voilà un peu. Ndenge na ko ramasser Mboka Richard. Bato bandima pour décevoir Etienne Tshisekedi. Que même en mars, même bana Tshisekedi ba osala ebola muti. Comment na lelo baza prison na gouvernement. Nindi baboya ko travailler na Tshisekedi, mais lelo bandimi ko za sima ya Félix. Nini oyo baboya ko za la idéologie ya Tshisekedi pote la baika que non to défendre mboka. Ndé Tshisekedi même ba tolanda kuna ye a changer ti. Ba politicien oyo ba ya na mama kosuma mapangu ba opekisa bato bana mike ba bazozo bana mike nini o lelo Richard Kopai ozane sengo ke bato ba komemela biso bolamu composition du gouvernement et puis ce totalité ce pour na nini gouvernement ou meli po ebima ezaki entre autres na makambo tikoloba dans la composition du gouvernement esengeli na ba congolais to sepela pambate. Président de la République a sali Moussala ya Kilungulu na ndenga mukete a tamisé plusieurs fois liste wana tandis que tous ko se retrouver na bandeko tous ko se retrouver na bango renouvellement de classe politique na biso to lela yango kala et ça la manga pensate mais lo oyo ce totali tous na presque 76% ya bilongi ya sika na kati ya gouvernement, il y a la République démocratique du Congo, gouvernement national. Surtout auquel ils se voient même si dans le gouvernement ou la province. Au comment on appelle ce bilongi à Sika. Les alliances, classe politique, les actes se renouveler. C'est déjà quelque chose de très bien. Bilongi au nyonso, au bandeko sala mubulu. Au nyonso, bandeko s'enrichir na lolenge moko ya bozo ba ya bonyama. Na kanisi to moni bango na katite. Donc, c'est déjà une victoire d'étape encore. Donc, bataille de plus gagnée. Dans le cas il y a Makabo Oyo. Donc, et l'autre biso toko senga, ezali Oyo Boye. Gouvernement Oyo Koti, balakisa ke bazali bato ya sika. Bakozala na manœuvre mukie, façon Oyo ya esaleli, et qu'on permettre bango basala bozo balisusuté o ba mesana ko sala liboso. Et surtout que gouvernement Oyo, régime Oyo, pardon, le régime le peuple d'abord. C'est-à-dire, biso moko population, tout ça, inspecteur, il y a dirigeant. Donc, dans mon unité dirigeant Oyo, à ça, la lisusu que non, à côté de l'eau, 3 mois après, tout le monde a immeuble, bon, comme ça, au tongama, ils allaient à dirigeant tel. Tant que le peuple a koyé belo kouana, je crois, to ko telemelango, enquête ko salama, pour na koyeba nini Oyo, et ça li ke ndeko wana ayeba kokota na bien ya lolenge wana ya valeur wana na tamuke. Donc bandeko
oyo zotanga kombo moi je crois lelo oyo Fofana bazali na base ya bambeto na bango babani kolela ba mususu kutu oyo na bizali na bango mabe ba ke même ata ko boma ba marabu na bango parce que ba kosi bango boya ba kosa banda okanisa ke bazali na pouvoir pona ba marabu wana banda okanisa ke bazali na pouvoir pona ba singa ya loketo banda okanisa ke bazali na ba pouvoir pona ba baliseke o ba simbaka ba bombaka na kati ya banda kuna bango ba chaka na ba kona ba bureau o ezaki yangote ezaki leka médiocrité ezaki na kati ya mboka nde banda ekovandisa bango lelo oyo tosali assainissement politique de moni résultat yango wana na ba jeune oyo babanda kosuka kaka na njalelo vis-à-vis ya Kabila banda kaka koyembela Kabila pendant 18 ans ba se retrouvaka nulle part lelo oyo grâce ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bilenge wana ba se retrouver oyo a PPRD bavanda wana bandaka koyemba tokonguluma pona Kabila tokonguluma pona rais lelo oyo bakomi ba ministre lelo oyo bazwi ba poste oyo esengeli parce que elingi kolobaki bayaki quand même na moi mérite mongo songo to pakala mais côté kuna ba réduisaki bango na babeti mbunda ya kobina oyo bafuta bango na kwanga apamba po bazanga eloko ya kulia donc lelo balakisi ete non congolais esengeli na azwa na valeur moko quelconque mutu oyo babando mona jeunesse ezaka suna espoir te to tanga classe poto suka wapi to tanga classe poto sala nini mais lelo tala bilenge oyo batangi kutu bakasa ope na poto te awa kaka na kati ya Congo bakomi ba ministre kali ezalaki omona moto apesio CV na ye oka docteur na université à Sorbonne boye na université mais lelo otala bilenge wana ko koyebisa ok natanga na iniki natanga na ipen natanga na yese ezali esengo ya kosakana nango te komona gouvernement ya lolenge wana alors ba papa na biso wana ba yaya na biso wana ba kulutu na biso oyo wana babandai kokanisa te Congo esalamaka pona bango ba démontrer bango que non Congo ezalaka ya mutu te Congo ezalaka ba congolais nyonso c'est-à-dire na ba oba koti ba iba peke Congo ezaya bango te ezataki po komi ministre nde omemi Congo na mapeka donc bato ase wani kozwa leçon était tozali ba passager Kabila ye wana aleki Tshisekedi akoti Tshisekedi akoleka mususu akokota bamende baleki baboshab baleki mende aleki te mpona lodja na micho te tosola na oboyi na lodja kimi eza te CCI ezosala mosala na ndenge osaka ntina même président ya jeunesse ya PPRD sort na ye lelo toyebi te problème eza te wana nyonso eza nango bamope papa mbe koleka justice aosala mosala papa mba bato azokufa justice aosala mosala na ye parce que bango bakanisaki baza ba intouchable non ba intouchable te aujourd'hui bango wana résultat yango tozomona ils sont plus aux affaires ouais. Donc voilà un peu pour dire que non Congo ezalaka ya mutu moko te Congo ezalaka ya ba congolais eza leçon moko ya makasi ba congolais basengeli kolanda ke bilenge basengeli kolanda ke bayeba ke classe et futaka kozala malamu kozala juste ça paye eza sous-souté ndenge ezalaka bato baza komituna boke kotanga po bosala nini ça commence à donner de l'espoir à la jeunesse Félix Tshisekedi apesi espoir na jeunesse apesi espoir na ba maman apesi espoir na ba bitumba na bato oyo balitaka na ndenge oyo esengeli tala maman na biso oyo azwi ministère ya affaires étrangères qui pouvait croire que maman wana un jour avant la tamtuna na mabele akokomaka ministre cette maman la même famille na ye babengaka ezoba po aboyaka kokota gouvernement ya ngunza aboyaka ko trahir Etienne Tshisekedi tala combien d'années après aza récompensé bachaka na liste ya gouvernement aboya bina ko trahir Etienne Tshisekedi te na ko trahir UDPS tala plus de 20 ans après cette maman est récompensée, elle va nous représenter à l'étranger. C'est-à-dire, c'est quelque chose, chef de diplomatie na biso yewana. La fidélité paye, la constance paye. Hein? Ata biso ba oyo, batu bazolo ba oyo nengo tiko tuna bo. Moi je sais que je suis constant. Heureusement, tango ba benga nga po ba corrompre ngai. Tu étais témoin na chaka téléphone main libre ba pesa nganda ko ba pesa congolais yo ozalaka na ozoyoka na PDG Kapuya to yo oyoki
toche toyoki bien makambo ndenge nini ezoleka ndenge nini bazo promettre ngai kozonga poto te kozonga yo boye bakosala yo boye okosala na boyaka parce que na yeba ke bitumba Etienne Tshisekedi elingi bongo te batumi banoko sa tant tozo poto dozoya awa banomona ngo lokola tozoya kosala maseki bazomona lokola tosala banini oyo soki tobi to koma histoire ya komba na biso ba mingi ba vanda ba bandi kolela mingi ba vanda ba bandi komi kanisa masumu ele musolo ba boye ko ebi Félix a ni président yango zo flatter yango linga tuna yo parce que na utolo bano yo moko zalaki wana so zalaki tenga zala ndenge na tomo kina suka TV zangonga comment na Augustin Kabuya ndenga tutaka tolo ndenge nga pe penge Fofana tutaka tolo kena zu chance de 2011 jusqu'à l'élo, vous êtes derrière la politique en Boka Nabiso. À l'objet qu'il y a 4 ministères qui sont alliés. Dans Martinique, qui est Bougoumes. Mais allié à Tamo à un ministère. Koko Sabato Bouépouane. Non, Fofana, ko bengango koko sa. Tu habites en politique. Politique est dans yo kanga imalamu, landa malamu bande ko balanda. Toza na politique c'est na ba réalité na. Premièrement, IDPS a kendeki ba élection na ba allié. Ezate pona ko tsola ba deko ba allié wa ba o wana te. IDPS a kendeki ba élection na ba allié. IDPS azalaki na kombo ya IDPS. Eza bandeko nyo sotangi bazali ba candidat IDPS. Pour la CEI, justement, yango wana tozo kende. Henriette a candidat IDPS. Tora Batumo na candidat UDPS. Toussaint Alonga. Toussaint candidat UDPS. Bandeko wana nyo avec ba candidat UDPS. C'est-à-dire ceux qui UDPS ba sali négociation oyo ba sali wana ba pesi quota ndenge ba pesi wana na compte ya o itali force na bango na kati ya parlement donc bango va se retrouver pe na kati déjà. Ce n'est pas un problème. En dehors de ça, na uti koloba na awa même mais concernant que servir mboka ezali kaka na kati ya gouvernement central te. Tokoki ko servir mboka na ba secteur ebele. Et en plus, ye bato ye ba yango biso nyonso tozolanda. Gouvernement oyo ekoti kala kosala 50. Ekosala 50 gouvernement. Remaniement ekosalama. Président de la République a créé un gouvernement pendant 50 ans. Ba osa remaniement équipe asika bino mususu ekoya ba mususu ba ko kende ba ko changer ba permutation ekosalama. Et alors to réduisaka politique mboka na biso na gouvernement kakate bandeko belé bako sala ba entreprise ya l'état bandeko belé bako ko sala na ba province na ba bisika ndenge na ndenge donc bandeko belé bako kende ba ambassadeur na ba pays ya bapaya nyonso ezali ka ko servir Congo bandeko na biso oyo tozo benga ba alliés bazali na nini. Et en plus de cela, président de la République alobaki yango bien avant oyo azali déjà député à cause de la gouvernement était du moins na compte oyo ya biso sur tali na liste na ye ba député bazate mais na FCC bazali FCC zayete ye a respecté par bazo ça pour l'intérêt Congo pour ni ba cause na vision moko te justement ezali sikoyo to koma na place wana ya liste yo nangai toyokani to sangana to sa eloko omemi batu nanga na mi batu nanga yo za na contrôle la batu nanga na contrôle la batu nanga ezali bon équipe nationale ya Léopard les obeta basali sélection imana vita mazembe basangisi ba joueur mais na kati ya mazembe bana façon na bango o ba vivaka vita za na façon na o avivaka ndenge ba dirige ma memelaka imana za na façon na o avivaka mais tant ba koya ko se retrouver na Léopard sélectionner ya Léopard a comme ma vision oyaye yo joueur ya vita yo joueur ya imana yo joueur ya mazembe boza obligé à kolanda vision ya sélectionnaire ya Léopard okokende ko imposer ba joueur ya vita te ba vivre le cola nengo tomber ko bien par exemple tout ça là ning tozangi na ibenga sélectionnaire national azaki pe entraîneur ya vita akokoi ko imposer ba joueur ya mazembe te ba vivre ndenge ba joueur ya vita ba vivre
ba jouer la bilima ba vivre le quoi ba jouer la vie va vivre té boye to comme la Léopard to comme na ça soit entraîneur à vite té na comme entraîneur il y a Léopard dans moment c'est la même chose tant que to comme awa et comme équipe nationale na ko senga voir même na bino ba panzi sango totika ko kabola gouvernement ou en terme ya muto FCC à la gouvernement de la parce que va représenter sous FCCT et puis na ko senga lisusu na oyo bazo benga autorité morale atika politique spectacle c'est-à-dire tous on a besoin de politique spectacle politique spectacle c'est fini pour le moment les membres il y a plateforme na bango ba pour baza na disposition ya république baza redevable na république et non na FCC apesi ba élément na ye oye amoni ke baza ba bons éléments o ba ko servir nation apesi bango po basunga mboka alors politique spectacle batika yango c'est-à-dire oyo que non azui ba membre ya gouvernement ba ke consultation na kinga kati ba filmer ba lakisi ba tsheba makele toza na tina na yango te si vous voulez consulter le membre de votre plateforme vous pouvez le faire mais bosala yango na ndenge oyo esengeli et non na molimo ya spectacle molimo ko prouver soki eloko nini oyo to éviter bo consulter bango na ndenge oyo esengeli to boyi politique spectacle ba ministre oyo baza ya république botika bango ba fonctionner na kombo ya république et non na kombo ya autorité morale songolo to pakala pambate le peuple veille donc voilà nabi keno TV zangonga tosuki awa mena lingina pesa yo siko occasion ya suka nabi keno mwana moka Richard Pangi na Milus o asenga ki me lobisa Pangi po ya benga congolais yo so Pangi nabi ke ma sœur Chituka ma sœur Marie Noël Nathalie RDC Monde maman présidente Pauline Lumumba yango na lobaka nini eza pasi ko sala na mwana mboki Eliezer pour tout autour ya mwana mboki Eliezer azo toujours bato valeur mwana mboka Richard Kopa so bina banolo ba qualité na ye e ba kana oza journaliste ozo kumisa mais elamba esambwe lokola veste na cravate na Congo ezate po eza elamba officiel bato balata kama mbetali responsabilité ya mboka mais lelo Richard Kopa tala caméra na kazaka na ona cravate na yo na lingi oloba liloba suka na diaspora oyo pe bazo se décourager ti lelo bazo linga ozonga mboka ti ma travers passage na marasi to komi wapi bakoyeba ndeni ya koloba po ba Richard Pangi bako témoigner ba maman Pauline bako témoigner ba ma sœur Chituka bako témoigner malobi pa bandeko o nyoso bazo la ngai na libanda ya mboka na koyebisa na bino boye to sengaka to botama ba congolais te nzambe nde alingaki to botama ba congolais et ba Congo démocratique ezali mibale te ezaka kamoko mboka basakana na yango te mabele basakana na yango te ba oyo batelemaka pona kobundela mboka ba ete bitumba to bundaki ezaki pona to obtenir quelque chose yango oyo tuzali na kati ya processus na yango nous savons koloba ezali victoire finale te eza victoire d'étape boya to sangana to luka ko joie ko gagner ba bataille mususu pour qu'enfin to komana victoire finale oyo bisona bino to bundelaka na pesi merci mingi na plus de 100 000 Congolais oyo bakoti muta début de l'année kino lelo selon ma chiffre ya des jeunes merci na ndenge boye bino moko bomoni oya malamu bino moko bomoni oya mabe boyebi nini oyo bokoki kosala soki ozali na eloko na oya kosala Kinshasa ezali Congo te Congo eza monene koyaka kana likanisi ya kotikala awa na kati ya Kinshasa te beta tour na yo na libanda ya Kinshasa moi je crois que okotombe lisusu amoureux ya Congo koleka pamba te biso tosali expérience wana ya okende kotala libanda ya Kinshasa il y a beaucoup de choses
ya kosala na kati ya Kinshasa na libanda ya Kinshasa pardon na kati ya Congo awa na libanda ya Kinshasa oyo ke eko soulager bomoi ya bandeko na biso pe oyo eko permettre biso te ba ko s'épanouir na ndenge oyo esengeli. Donc tozali wana na kanisi ba oyo nyonso bameka kobenga ngai na libanda mboka bazwaka toujours suite moko très favorable. Soki mituna ezali bo hésiter te bo benga bo tuna tokoki kosunga bino tokoki ko orienter bino na makambo songolo to pakala pamba te souci na biso ezali Kongo na biso ekende liboso eto tikela bana pe bakoko na biso Kongo moko ya malamu ba o nyonso baza na koyima c'est vrai mutu nyonso akoki kozala satisfait te pamba te même na kati ya paradis Munguna azalaki insatisfait azalaki même parmi les 12 apôtres Munguna azalaki insatisfait azalaki to zali ko tolérer bino yango mais kasi to sala yango na bolingo nyonso to sala yango na limemia to sala yango na respect pe na kolinga Congo pe ba congolais. Donc voilà message oyo na sengeli na lingaki ko pesa na bino bandeko na ngai ya libanda ya mboka na ba oyo baza a na kati ya mboka Kinshasa na sengi na bino boye ba ko accompagner équipe gouvernementale oyo euti kobima bo s'approprier na ba ministère nyonso boye ba ko contrôler boye ba ko surveiller ba fait et geste ya chaque ministre et sika wapi bokomona mabe ezali bo belela pamba te ba koko na biso baloba omoni ndoki belela noki te mongongo ekokauka Kongo ya sika o tozali kotonga totongo yango na bolingo to boyi kanyaka to boyi mbote ya likasu to lingi Kongo ekende liboso Congo ya botosi Congo ya limemia. Donc voilà message nazaki nango pona bino yango wana ndeko Fofana merci mingi na ndenge utande ngai micro ya magazine to komi wapi na kanisi na oitali pe EDTV nazako promettre bandeko nous sommes en train de préparer quelque chose de très grand. Beaucoup de bango la mikolo ezali ko ya EDTV za en mutation pour quelque part. D'ici là même na micro na yo beaucoup de bandeko ba EDTV ezali wapi et komi wapi ezokende ndenge nini ezosala mandenge kala mingi te. Nous sommes en train de travailler là-dessus. Merci beaucoup. Merci na trésor Zolo parce que ce qui botalaka image au bosepela nango ezala trésor Zolo na gauche Dieu Makesela na droite na montage Amos Lubaki na Manix. Merci.